Ok, tozali awa na 9e rue industrielle euh, na bisika oyo tozwami lelo ezalaki problème euh, commissaire provincial atindaki mwa baconflit moko boye ezali baya kodeguerpir bato. Alors na deguerpissement wana baye kosala mpo na kobimisa bato wana nde baye kokuta ba service ya sécurité, baye kokuta ba effet militaire na place wana. Ezalaki bongo mwa nombre moko makasi, yango wana service ya sécurité bazo continuer ko approfondir ba, ba, ba investigation mpo toyeba eyaki ndenge nini et puis ebandaki kokende epai wapi. Nde problème eza ndenge ezalaki 209 209 209 ballon. Eza indice militaire. Ouais, c'est ça. Eloko nde moto akoyebisa biso akomandaki yango na but nini et puis destination nango akomande yango awa bo mpo ekende wapi. Yango napesi merci na service ya sécurité na biso. Et puis ozomona kaka ndenge Nzambe azokamba mboka oyo, bamakambo esalami na kuku ezobima na pwasa. Ezalaki likambo ya déguerpissement, Nzambe asali ke toya komona, tozomona bango bazosala mosala, tozokanisaki bazosala mosala na bango na ndenge elongo bani. Alors bakondani ba investigation ekontinue kosalema, toyeba mpenza makambo eza ndenge nini, po quantité wana eleki ebele. Tozomona ke bazoteka ba ballon, alors bazoteka mpe na oyo ya ba militaire wana ekomi makambo mosusu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok, tozali awa na 9e rue industrielle euh, na bisika oyo tozwami lelo ezalaki problème euh, commissaire provincial atindaki mwa baconflit moko boye ezali baya kodeguerpir bato. Alors na déguerpissement wana baye kosala mpo na kobimisa bato wana nde baye kokuta ba service ya sécurité, baye kokuta ba effet militaire na place wana. Ezalaki bongo mwa nombre moko makasi, yango wana service ya sécurité bazo continuer ko approfondir ba, ba, ba investigation mpo toyeba eyaki ndenge nini et puis ebandaki kokende epai wapi. Nde problème eza ndenge ezalaki 209 209 209 ballon. Eza indice militaire. Ouais, c'est ça. Eloko nde moto akoyebisa biso akomandaki yango na but nini et puis destination nango akomande yango awa bo mpo ekende wapi. Yango napesi merci na service ya sécurité na biso. Et puis ozomona kaka ndenge Nzambe azokamba mboka oyo, bamakambo esalami na kuku ezobima na pwasa. Ezalaki likambo ya déguerpissement, Nzambe asali ke toya komona, tozomona bango bazosala mosala, tozokanisaki bazosala mosala na bango na ndenge elongo bani. Alors bakondani ba investigation ekontinue kosalema, toyeba mpenza makambo eza ndenge nini, po quantité wana eleki ebele. Tozomona ke bazoteka ba ballon, alors bazoteka mpe na oyo ya ba militaire wana ekomi makambo mosusu. Merci beaucoup. Merci beaucoup.